Suivez Noli Tambou, le sage. Noli Tambou, le sage, avec Congo Top News. Ah, une information, bongo, bongo. What are we? Zungu, zungu. Oh la boy. Ma, voa, Timula, Mitunda. Kunda mayomo. Nabona Simbo Snoto, violence pétard. What a no. Mokonzima pinga netso lambe 3x.congotopnews.com Ba titre zébélé, mais pourquoi pour ni osa l'album ou puis son rang comme on a falta de ti sans toi. www.congotopnews.com Kamuneti ya lelo ya kopi ya piraterie bon mutu mota ko sa eloko ta mususu producteur azana mwasi ne na bana musala na yangwale sa bana na ye kay na tango bo pirater aoya su ko sa la biso su album te les secrets de la réussite de vos événements Lovelies. Simple, try and try again. Lovelies. Lovelies événementiel. C'est l'excellence à votre service. Bonsoir, bonsoir, fidèles internautes, bonsoir Nabato Obalingaramingi, www.congotopnews.com. Émission Tialito y présentée na Hervé Mabada na idéologie toujours sola ba sola pour la première fois Tialito émission na mino bolinga rato yami sœur en Christ et Marissa toloba mingi te to sola ningi ala toujours na sekeli ya Facebook kiekeke na idéologie ya sola ba sola. Bonsoir sœur. Bonsoir, shalom papa. Meilleur vœu sœur. Meilleur yopi papa. Voilà, tous en à www.congotopnews.com. L'émission de Salito est présentée par Hervé Mabada. Dans ce bande déjà repéré sa mot et réalisateur, dans tous en à cima caméra, Arnaud Envouma 500 mégapixels, Misapiatalo. Et pourquoi pas la grâce, vélocité. Tous en une présentation, naba o ba ebioté ba o ba zola na biso ba e ba ozanani. Bon, Nazali adoratrice de l'Éternel, Nazali. Chante Naïmbe la Ranzambe Ezalinga et Ser Nabino Ser Marissa Kinanga Toye pour na konose pe a kotombo la susu kita bokonzi. En tout cas bisika na sobo zwami nzambalo la amo nabino akota makam nabino ya 2017. Shalom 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 ser tomonio magata France. Ma séjour réseau le cas n'engini na katia moko France. Bon ba séjour réseau le cas bien et longona yesu fois ça la cas bien. Il est cas bien.
et le monde est sous il fait ça bien tous en a tia lito y une émission bowling à la mine tout moni affiche et ça single to album et ça vraiment album il y a 10 titres 10 titres Moussous Pezoya Moussous Pezoya mais tout moni album en haut ni non et ça fatal deti Farta deti et ça album moko sans toi oyo baebi farta deti ezali sans toi soki ozali mais na kati ono te ezana na langue nini farta deti bon farta deti ezali bon mo reza titlé na portugais ezana ba chanson pe a portugais sans toi ba titre ezebele mais pourquoi pour ni osa l'album o pe son va na kombo na farta deti sans toi bon au moni biso ba misusu soto lobi sans toi farta deti ezali eloko moko sans yé biso a misusu tokoko vivre te kasi elongo na messi o ya loko tarabana bitike apesi bango valeur c'est-à-dire yangwana tolobi même yo ozana ndako belela nzambe wana belela messi akota makam na yo kozala sans toi te soza sans toi oza farta deti c'est-à-dire bon moino eza déjà ba okundo na kunda c'est-à-dire zala na messi na bon moina yo e kozala malamu ke sans toi. Voilà poto eba eza quantième album na depuis ma obandi ma onando. Bon, oui, ezali deuxième album, troisième album na 2017 ezo ya pe. Mais na bité ba promotion eza deuxième album ndeti pe na internet, YouTube. Ozaza vraiment te bité ba promotion eza manque ya producteur, eza ni mais ba promotion vraiment tout monde a raté trop le bani. Non, promotion ezali na ibite papa pour savoir te kota ba ntuke ezali bien que ba producteur lelo eza faute na bango te ba producteur baza sauté baza te pour na nini ebi na oli kamundeti ya lelo ya copie ya piraterie bon mutu mota ko sa eloko ta mususu producteur azana mosi na bana musala na yangwa lesa bana na ye kay na tango bo pirater aoya suko sa la biso sub album te kay nzamba zo sa la biso ngolu na oya muki azo pesa ka biso to ko kotika pe trom ya kit na ya bokonje lala te to a toujours pona ko beta ke lelo pe ya ko tombola kit ya bokondi na ba propre financement na biso moko to zo financer Moussa na nzambe afin que évangile e kende vraiment liboso avec évangile qui n'est vraiment liboso trésor tumbo la chef du gouvernement négro star les grands rappeurs toza et pas apôtre Fedor Buita na ninga toujours ya musala mais certes bité est-ce que tu veux que soit attends moi ba morceau mke na album on la chanson ils ont la carte album moto ça vrai tout attends moi elengiana ba morceau juste mke mke ka Salvatore Salvatore, o pai d'amore, tu és Salvatore, tu és maravilhoso, tu és pai da rua, tu és tudo, pai, Jesus. Salvatore, eu entreguei a minha vida ao pai. Salvatore, vem me ajudar, yeah, mamá, ué. Salvatore, vem me ajudar, mamá, ué, oh. Ai, ué, mamá, ué, oh. Ai, ué, nossa salvar. Ai, ué, seja louvado, ué. E seja abençoado, ué. E seja louvado, ué, oh. Mais il y a pour titre album ezali farta deti mais tellement titre album ezali farta deti est-ce que bandi munyo so betion ngana ki portugais to ya balinga la pe ezana kat non bandi balinga ezali ya ya sembola ça ila ngabika moi libala mais ma belle tinzim bona o uti ko yemba so itolito mekano ko balsamum ke na lingala elinkolo bani bon ezali Nzambe azali puissant na bon moyi na biso akota makam na biso asunga biso sa yo pasi vraiment na kokokate oza vraiment puissant les dieux puissants oza très fort na bon moyi na biso yango tozo belela yo okota na bon moyi na biso pozali sauveur na biso Salvador ezali lokwa sauveur Dieu sauveur
Sœur Marissa, nanenge to ki nengo koma est-ce que moto ay darayo na kokoma ba chanson to yo moko ya la ramli moko elio ozibik romi romato ozala na ba parole ba darayo pe na kokoma. Bon kokoma ba mélodie et ya ka mingi na ba prière nazala même so nazala na ba voyage na koza na avion na koza la na train na koza la na balabala na monita musumu tu moko et ça li lo mo bien te en prière au côté prière au mo na ba mélodie et yaka ngamo na komaka na composer c'est à dire album na ngai ba presque ba album na ngai so ngamo na za auteur compositeur à part wana na ibsa messi so ka pesi ngai chanson de ti na cuisine na na zo lamba et yé ngabi po au moni ba nzembo oya bien ezaka respirer vraiment au nzambo yozoko ngane bisa nzambe ke ba pe makanisi nange kokosa la nzembo po makanisi nangai koko yela nga nazo yemba kasi sana ngo musuni mutezo yemba soki vraiment za nzembo oyo pesinga na meka okoma ngote ezongela nga ta musuna 2 jours na journée e yakaka kaseke na omuna o ezavo ma la medije ka soki na moni mélodie moko yelinga au moins à 30 minutes na ebisu mélodie ango tenga bi o yango ti na kolinga tena komango na kolinga pete na na ona na ebino o ekoza pe zoto na koko yemba pe nzoto yango na boyaka ba salutation na noling tambule sage 3 fois sage ibenge kote balobi mikolo site ya moro situé kangi internet ezara www.congotopnews.com toza partout na tv j'espère que bolanda na rtga na ningi toujours ali solo mais sœur na landa kio na émission moro oluba ki est sorti ya album non c'était prévu et ça en février est-ce que bana na nzambe bazilonga na février to ebite bon programme est changé programme est changé normalement fallait nazala vuma na Angola nazala pe na février wana nazala na Angola nazala pe na kin suite ba programme est vraiment plein na mona ki na okokate po na za déjà na ba makambo déjà na agenda est plein yango na mona ki to na pousango na ba juillet na juillet seigneur abate la biso kaka ti ba juillet to kozonga lisusu to kotia sou makelele pour na promotion bande ko bakoyeba 500 mégapixels ni sapiata luna solara ibongo mokonzi ta simbi marambo ba image ta la image propre sans et Paris mawa to balancer na no show oyo sœur Marissa a sala ina sœur Lila na église latérale na Aubervilliers et pas apôtre Ferdo Buita na isekel ya Facebook keke na idéologie ya sola ba sola yo yala Yeah.
Trace Beauté. Trace Beauté, un soin éclaircissant pour les peaux noires et métissées, sujettes aux taches brunes. Grâce Beauté, éclaircit le teint, atténue les taches et redonne à la peau toute sa douceur et son confort. Tous les produits sont naturels à base d'acide de fruits et de vitamine C. Pour tout contact, le 0033 61 03 91 308. Grâce Beauté. Voilà, sœur, tout ce qu'on balance sur au hôtel au sala, na sœur Lila, l'église latérale. Bah, sincèrement, nous ils allaient n'engeni l'héroïe, mon panzo mon sœur Lila, vous voyez ma peau dans le cou manzam. Bon, sœur Lila, asa sœur Moko n'a pas mal à n'engam, ben asa qui vont mana bolembo, pef na bino. Non, kokate na uti vache na zama kan bebele ba stress kaza ki se amora soutenir abina na sœur Marissa ya ka totombola ki ta bokonja ta ka extra mukie e kozala ka malamu na na mona presence na yo a sœur moko imba pe na album nangai en tout cas a contribuer pe bele na pambula ka ina mobali na ye sœur frère Serge Kabangu et studio Jérusalem. Nanzembo oyo tozwa ka ba message ebele na Angola partout. Nanzembo oyo salami vraiment na studio Jérusalem Salvador pe na Salvador toza lususu nanzembo moto sala ki na portugais sans en tout cas na zwaka bande ko ebele surtout Salvador e ba mema bon na prière ata ebi portugais te mélodie wana acoustique wana en tout cas bande ko ebele ba savoir en open na en tout cas na zwaka babilo ko ebele les nanzelandi mbwana zuma pamboli et belé grâce ya studio Jérusalem nzamba pambola bango ser lila kabangu musa na bango ke liboso. Voilà musa le ke liboso, nous avançons déjà vers la fin de cette émission. Ser maramamboga, j'espère que tozola na mboga na biso ninge tension ezo kende mais tozomo na c'est comme si bino ba ser en Christ bozo soutenir vraiment mboga na biso te na mabonde li ou soit dans nini. Tu évites ce beau salon, on a n'enga ko batama, ton a n'enga mère, na ba YouTube, na ba TV, tout ce monde a binoté basseur. Tu évites beau salon, on a n'enga coucou, ton a n'enga, tout ce bâti mo kan a bisou. J'espère que toi l'anda n'enga zo kende. Tout ce sentir binoté basseur en Christ, toi le bani basseur, na ba frère en Christ, toi le bani ni par rapport à l'Oruan. Soto roi gozoa, moi a vino ya mouke. Bon pour nangai na ebité ezan batu mususu o mona lobby na ete kasi azan en kuku azo bondela azo sape ba partage ezan pe na ba quelqu'un mususu pe na zo mona ba na nzambe mususu bazo kota pe na ba réseaux sociaux bazo tinda ba message ba frère ba sœur baza toujours na en kuku le quoi na benga tam sum tazani na chambre haute azo lukelunga nzambe pour na mboka na biso ezan vraiment malamu Bazali, naibi ba ope baza ona sola na bango baza toujours baba sœur Marissa faut toujours to bondela pour na date wana le 19 nzambe vraiment sunga kota makam na biso akota vraiment asala ya minene na mboka wana asala ya minene ya mboka wana sœur tozol susata morceau mususu na ninga o sepelisaka bana na nzambe o bazola na biso na emission salitoi présenté na RV ma bois dame. Nenge zalara la kapo certo le ka kote langa yo abi kote langa dona ye kote langa imowa kote la banana yo we bundela kongwa longa abi bundela ngai na longa ye bundela kongwa longa ya we bundela ngai na longa ye haleluya ngoe benga yawe na bala ya mango haleluya ngoe benga yawe na bala ya me haleluya molingami benga yawe na bala ya me benga pierre angilere o akota makambo na yo akota makambo akongwa bashege bazange sikaye haleluya molingami
Benga Yahweh na balayama, ba veve bazangi nda kwa kolala. Benga Pierre Angilere o, benga nyama netumba, akota makambo na yo, yo lela yengo. Voilà, félicitations, sœur. Voilà, tu évites un mot de la fin, Nini. Un mot de la fin, oh oui, oui, bisa. Bato, balina la musique, na yo, et surtout, ba nan nzambe. Par rapport à l'album, un mot de la fin, Rosalani. Oh, balinga mina pamboli nzambe en tout cas sœur Lila nzamba pambola yo na yé vraiment né tumbelo a kitoko et pa ya apôtre Fedor Buita na les Bourgers na Aubervilliers nzamba lola kota makambo église au papa moko boboto atikeli biso sale na bureau na yé spécial to sale émission a nzambe sœur Marissa nzamba kuta nsaka eka na ba papa ya malambu boye nzambe en tout cas nzamba lola pambola yé na pamboli susu bande ko nyonso lelo message ya laki ya sila shalom ona yo kaki shalom eza shalom akofungula ba porte no makambu nyonso na église oyo ya pasteur Fedor ado na l'église la Torah na l'église la Torah awa na Aubervilliers na okaki message moro kitoko ezali sir ya shalom ngai pe natindeli bino shalom bisika bozali ba bonane na bandeko na ngai nyonso ali bota pe na bana na ngai nyonso ali bota bandeko tu o ba soutenira sœur Marissa sœur Ritz natindeli shalom natindeli ya na ngai mama mami na frère Ricky na ya na nga Berta na Nzuzi o baza baso ba bonde la kape ba pesa ka sœur Marissa ba conseil na tindeli bango shalom bisika bazali shalom shalom na sœur Nelly na église na biso ya apôtre Victor Tchambwe Tchambu na CCV en tout cas sœur Nelly na tindeli mbote na mobile na na frère Jean-Claude ba linga mignon so ba soutenir anga bokabela anga tellement pe belé e belé bozé belé bozé belé na lobi na bozé belé na kotanga ba kombo na bino awate na zaka na o bazaka mingi ba proche na ngai oh bazala quand même Marissa soka sali mabe bayaka o ser Marissa na yo po siliki na yo po soani atase wana lobi boye ko soana kateza biente en tout cas Lolo mama Nathalie balinga mebe Chantal bande ko ebele o bazan Allemagne même une église na ngai moko nzambe a soutenir bato ebela tana tangi kombote shalom na bango na église la victoire apôtre Victor Tchambwe pe na pasteur nanga na ngola lisusu na tindeli shalom nzamba lola na golf akota makambu ya na 2017 pasteur Roger na sia na golf pe église nanga lisusu soki na za na Congo na église nanga o bayeba kingana nu jeune mwa mwana mukie o bayeba kinga vema mwana moko mukie papa nanga soka lobika na leli voilà. Ah nzambe na tindeli mbote pasteur Moïse na mipem nzamba lola akota shalom pe babonani voilà et monsieur banda ki bien isuki bien un grand merci nom dazalagi na sima caméra Arnaud de Vuma 500 mégapixels émission na minute salito yango sœur j'espère que tu otika yo Rotiko na plateau, otiki la biso sous morceau moro ya suka, na ndenge toujours ya nkolo, na idéologie ya solo ba solo, ne segi la Facebook, ke. Arnaud de Vuma, benda no ser, ase la biso ba morceau, na idéologie ya solo ba solo, yala! En tout cas, shalom ya frère nanga bande konangai, frère Cédric Koumou, na Blanchard Gata nzamba pambola bango tukana o bazo sungangai na nyonso na kotambwa na Paris nzamba kota mabota na bango nyonso pe na liko pambola nzambe ya na ngai moko sianga abilio na ngola o balingami shalom en tout cas na pamboli nzambe na ya na ngai sianga abilio na Seme ki nangai, belle sœur nangai, ma nene, Abilio, en tout cas nzambe apambola ye, na
abilio en tout cas nazaliko yanzaki abilio nzambe pe apambola ye de la fika suki nakoka kombangote ya nanga famille bazwa vuma bambote belé pe naliko tika susu frère Cédric na Hollande. En tout cas, merci na ba conseil Zambe apambola yo. Pe na o balinga sœur Marissa, na o pe balinga sœur Marissa te na tinde bino ba bonne fête, ba bonne année biso tozo ko ba kaka potoza na posa tokota lolande ezali kambo. Nyo so pona yo. Engaye. Nyo so izonga na yo. Mokonzi ma pinga netso lambe kaka yo yaya nanga ye kaka yo dona ye kaka yo rabina nanga ye ovanzi nangbende netso lama yeswe kaka yo rabie kaka yo yaya ye kaka yo yaya nanga lokume zonga pa yaya mokelie. Kaka yo ya ya, loku mezonge pa ya we na bala ya me. Kaka yo ya ya na anga ye, kaka yo ya ya ye. Kaka yo adona ye, kaka yo ya ya ye. Nyo so ezonga na yo. Enga ye, nyo so ezonga na yo. Nyo sezonga na dona ye. Nyo sezonga na yo. Mère Floride na Floride konde maman na Kendi, mère Floride na konde to consommer sœur. To consommer sœur to son album, j'espère que boki bankunga danger ezan la kati. To consommer nega ya lara to monana à la prochaine ne segel ya Facebook. Ke, yala. Soki na munoko tolobi boyokite, sege koma na bapao. Suivez Noli Tambou, le sage. Noli Tambou, le sage, avec Congo Top News. Ah, ben information, mbongo, mbongo. Wana oui. Zungu, zungu. Oya boy. Ma, zo, timula, mitunda. Kunda mayomo. Nabona simbo sunoto, violence pétale. Wana nou.